à la marina, papa à la marina, papi, vous s'est connecté. Vous s'est connecté, vous s'est connecté. J'ai la bouche, il y a la marina, un nombre, un nombre. Donc, papi, bientôt la belle vie pour partager vidéo. Ma maman est à la marina, bon, bah, loula la marina, la marina, bah, loula bino, bah, le bino bon monanga. Donc, ma maman, bon, loula la marina, bah, loula bino. Si j'ai la moto, si j'ai auto, ça, la moto, les années, ma conseil. Pour par semaine, dans le bac, il te va nous a 2 à 3 fois. Donc, tu as dit 2 à 3 fois, ou soit 2 fois dans la semaine, pour comprendre, n'a pas eu ma cambouébélé. Si j'ai oyo so na ekolobelango, eza si j'ai o na minito yo, ezo pe sa désordre na communauté na biso congolaise. Et puis ezali si j'ai oyo ezo sala soni na mawana pasi. Eza sujet ni, ezali sujet ya allocation familiale. Na ebite na Londres babenga kango kombo nini na bangleo. Na ebite na Belgique kuna babenga kango soki nini. Mais biso na France to benga kango allocation familiale ba tope don na mkusera to katra CAF. Ba mbongo o ba futa ba bana. Ba mama, ba papa. Na tango to zalaka na Congo, na Kinshasa mboka na biso to uta. Biso nyonso to botama kuna to kola kuna nani yango leta futa e. Ba mama bolandanga bien na ba papa. Nani oyo l'état français, l'état congolais abandaki ko futa ba parents na ye na compte ya allocation familiale. Nani oyo l'état congolais abandaki ko verser mbongo ya CAF na compte na ye. Pona yebi na ba époque Na ba époque yo tozalaki na lubana mike, nga na yebi papa na nga zalaka na compte bancaire, ba zalaka na ba compte na banque du Zaïre. Banque ya munene we zalaka na nini na Gombe kuna. Ah? Ba mama, po nga yi papa na nga zalaka inspecteur ya finance, oyo papa pauvre Kazuma remplaçaka. Bon, que son âme réponse en prie. Ba mama, ba papa, totika la komona ta mukolo moko teke o, ba tiela ki mama na biso, mbongo na konti ya bana. Totika la komona ta mukolo moko te, o, papa na biso ala muki na tongo, bandiko tu na mama, e bongo mbongo ya bana o, ba tiela ki, mama pa kobi koloba, yope mbongo, na mona na ngai te. Tokoli kaka na mbongo ya salaire nenge papa bakazaki fonctionnaire papa zaki ko travailler tozoli ya mbongo tozo kola na ndenge pe papa yo kufa ki soki na zopia bino be exemple wana po na zoli ngana komisa bino esika ngo eza la bino yo bozo landa ngai biso nyonso ya ba generation ya ba série 7 ba generation oyo na zo banda na ba 36 37 38 39 40 banda ko kita. Ba mama, nani oyo babandaki ko verse mbongo ya location chaque les 6 ou les 5 na konti na ye ya ba parents na ye. Personne. Mais to bandaki ko lia to zomela, to kenda ka classe bien, to tanga ka bien. Na ba récréation to lia ka bien. To zogi pe na ndaku na ntongo to meliti, na midi to lie, na pokwa to lie, to lali pe kitoko. Ça va faire ça en bon ya location. Pour na ba l'air wana to zalaka na Congo di Zaïre. En tout cas to viva bien. Eza o ya lelo te. Ba mama, ba papa. To ye ba poto. Bon la nanga bien. To komi biso nyonso na ba mputu ville. To komi ba poto. Tamo to komi na ba poto. Ba mama bon la nanga bien. Mama Doudou, basoko na kati ya Londres, landa la marée na malam. Ba mama to komi na ba poto e. Mama Josephine Kongolo, landa la marée na malam. To komi na ba poto.
Mama Ellen Vunzi, landala marena malamu to komi na poto. Tamu to komi na poto. Na poto to bandi kobota bana. Mundela zana ba lua na ye acha. Mundela pesa ba lua na ye. Selon ba kalkili na ye na selon mboka na ye. Mundela futaka, oyo biso to bengaka, mbongo ya kaf. Mundela futaka location familiale. Mundela futaka bana. Soki yo so sala te mundela ko futa yo RSA. Bandeko, tobandi biso to ko découvrir ba loi wana na ba poto. Tobandi ko découvrir ba loi ebele tobandi ko découvrir. Nenge mundela zali ko sunga. Me ba mama, na communauté congolaise e boti ngambo e. Mundela banda ko sunga banda kala. Mundela banda na ye ko sunga na ye banda kala. Asunga ba mvunzi, asunga ba senegale, asunga ba mutu nyonso. Tango tje makolo na mboko, obandi ko bota. Tango zwi mukanda, abandi ko futa. Mena communauté congolaise, makamwe baby. Na communauté congolaise, makamwe baby ni mabale bandi ko kufa. Mwese ako mikolo ba mbongo eza yanga. Mobali alobi mbongo eza yanga. Bande ko bako miko wele la mbongo mbongo. Bako miko wele la mbongo Bande ko. Mbongo eko miko boma mabala. Mobali azwi en. Mobali ako miko parvenu ko filme mwasi. Ma mama ya la marena ya ona lo baka so la marena za en pleine émission bo benga raté bazo benga ba monique na za en pleine émission ba bandi ko benga toujours c'est comme ça ti kala mingi te ba mama na zo bloquer messenger bo excusez na mo mke ba mama na ko bloquer messenger parce que trop au moins na zo sala émission ba bandi ko benga ezo katanga ezo kimsanga na ba ité comme ça na ko bloquer messenger to tika lika na Facebook. Ba mama, mbongo oyo mundela futaka ya kaf. Na communauté congolaise komi ko bota ba problème. Na communauté congolaise komi ko boma mabala. Na communauté congolaise mbongo wane komi kindoki. Tozala na ba Congo. Ba misusu babala na ba Congo, bo bandi ko bota na ba Congo. Tina ndenge boya ki poto, libala kitoko na mobali na yo. Boboti bana na bino kitoko ba mama. Na telema. Boboti bana na bino kitoko Bosali couple na bino elengi. Ba mama ya la marena. Na tika la komona esika oyo desordre kota ki ya mbongo ta. Mama papa zanga. Papa lela, papa zanga, fufu na ndako ezate, biloko kolia ezate, ndeko mwasi ozo kanga motema na nivwa Kongo, polo bi mobali na nga zangi, mobali na nga zana ngote, nzambako sunga toko zwa. Oko mola mobali azoya, atali, mwasi na nga kendeki koteka, alelo mwasi na nga yena matembele, tozo kama matembele wana tokata, tola matolia. Ba mama, na poto ezali susu boyeta. Na poto allocation familiale. E komi ndenga mbo. Ba mambo weleki na konti, na bloke. Omoni mobali ye wana na kafu. Mobali aye, atele ni asali mulongo. Ba yambie, na eko change numero ya konti. Parce que ndenge za wana. Na eko changer numéro ya compte parce que ndenge za wana ngala mosi na ngai etie mobulu ba changer compte e komi ya mobile mbongo e komi kolega na compte ya mobile moi c'est amoli eluki guerre ale lobby moi si pa ki na kaf ba mama ba papa tozo kende wapi moi si aye na kaf mobile a changer mobile wana kaf a si aye ba communauté congolaise. Mwana ya kamaradi na nga sala kana kaf. Alo bi tantine. Mama. En tout cas le Congolais c'est la honte. Le
papa congolais, et les mamans congolaises, c'est la honte. Moi, si je suis mobile, je suis sous ma bimise bitumba. Na kati ya kaf. Moi, si je suis bazo bunda. Je suis ko kabola bango. Bandeko, likolo ko wele la mbongo. Ya mo la zo pose bino ba question. Est-ce que na Congo Kinshasa? Tolo ba vérité. To uta kuna. Nani ango kaf afuta ye? Nani agena ko bimisa bitumba la kaf? Kaf congolaise. Allocation congolaise. Nani abimisa bitumba? Nani aswane la mbongo? Nani a changé à compte? Ba compte yo toza ko ye ko la na poto. O fungoli si crédit agricole. O fungoli si crédit lyonnais. O fungoli si BNP. O fungoli si Société Générale. Ba banki nyo so wana. Na kisasa. Ezala ki wapi. Oye ba kyangu. Ezala mama, ezala papa. A part ba papa la biso. Biso moko na kisasa. Nani aye ba kyangu. Ba kartu bleu. Kartu bleu. Na kisasa. Oye ba kyangu. Lelo. Tokomi ko bomana na poto. Likolo ya kartu bleu. Tozo bomana na poto. Likolo ya mbongo. Communauté congolaise. Communauté ya soni. Nyo so wana kwani. Poto ye binzambe te. Toke naka na beglise ko tondi sa baban. Tous les dimanches, ils sont là. Eh, Naiwan, maman, aussi la Bible. Papa, aussi la Bible. Boke koton di sababan. Boke lo sambote. Nakata mitema, ba en de tonda. Couple, comment na ba en? Couple, bon lingweza li susute. So ki to komi le sis, gere bimi. Ko swane bimi. Mobali a komi boy, moi si a komi boy, likolo ya mbongo, mbongo a mundele, mbongo a bato a mundele. Yo somo na mundele zo swane la kaf, yo somo na mundele zo bebi sa libala na ye, likolo ya location. Nyo so wana ni bomoko ezate, libala eza bomoko, libala ezali, el, tala bande ko, webi. Et le koyo, et ça lengi loko la mariage ezate. Mariage ça ne lengi moko. Oui, bi elengi ya mariage. Elengi ya libala. Bande konanga, pou ye bango. Il faut ça inina mobali na yo. O balo baka la chair de ma chair. O balo baka le cœur de mon cœur. Bande konanga. Il faut ba koma ko s'attacher na bolingo. Il faut ko kota na mozindo ya bolingo. O komi ko zo mobali na yo, lo ko la parti ya kor. Ya kor na yo. O zo zo mwasi na yo, lo ko la parti ya kor na yo. Bo zwi na luba mbongo, bo tia mo na lupembeni. Bo zwi bolingo, bo vanisi. Bande konanga. Pour sentir qui toko ya bolingo. Mama, oye na salaire. Papa, salaire na gana ganyara ya ngoyo. Na ganyara combien? Bon, na tiye par exemple, na ganyara 1200. Papa, oye na salaire na yi. Papa, o ganyara combien? Ah, moi si na nga. Nga pe na ganyara tam susu, moi 1100 na nga, to 1300, to tiye. Allocation na biso kwe ya combien? Allocation la biso et quoi yaka peut-être 1000 euros. To sangisi. To fouta la loyer combien? To fouta la loyer na biso autant. To lomoli loyer to fouti. Mbongo la kotia na compte. Pona ko bomba. Yaba na pe to tche. Konti konjoue na biso pe. To lomoli atamwa quelque chose to tche. Papa, yo posa moutou. Okoko bima. Moi 50 euros na poche ya. Ezanga te. Carburant, tu retiens combien? Na moi moko, tu tiens bon ma carburant. Totali koli ya bana, esengaka autant, to somi. Totali autant, oyo esengaka pona koli na biso ya africain, to tiens. Ah papa, moi oyo, eh,
Si quand on moi si, na somba ta moi body. Moi quelque chose, mama yo tambola tambolaka. O comme on est la moi na moi elo. Zoata moi quelque chose chakoto. Bandeko. Makambu yake, eh moi si na ndaku, ye muto somba ka. Ngai na couple na ngai za la kate. Oh la mareni, ye muto somba ka bilia. Oh prophète, ye muto futa na ndaku, na ndaku na ngai za la kate. Toye bien loko wana te. Parce que ton jabi loko la to zongi se yango sima. To zombo limo la biso, to pesa yango importance. Après to komi kota la baksesoire, bambongo. Biso mbongo yak après, d'abord c'est l'amour. Biso mbongo elandaka biso na sima. Biso d'abord c'est l'amour. Tant que amour na biso, eza inu. Bandeko, baksesoire, mbongo, baboye. To komi se koko gere yango. Na bolingo na biso. Yangwe geraka biso te. Me ba couple belé na poto. Mbongo ne mute geraka bolingo na bango. Mbongo tango eza ko gere bino. E komi ko divise. E komi ko divise bino. Ba mama, ba papa. Bozala eloko moko. Jamais la kini na mona mama la biso lobi na mona somba ka bino a golia papa ne muta sala ka boy to mona yango te ngai pe na mema bititi wana na libala na nga yango no moni lelo mobali na nga lula na makasi parce que na talisa mobali na nga ke d'abord c'est l'amour accessoire ya bambongo eba nini après. To sangi sarabilo na biso. To bandi ko sala ba calcul. Chéri mon cœur, to fouti ndako. Chéri mon cœur, to sali boy. Chéri mon cœur, boy. Ah mon bay na nga lula pe kolata. Moi oyo asomba ki moi eloko. Moi okuna to privé. C'est ça bolingo. Bolingo ezali kaka teke, eh, mbongo ele kaki na konta mwasi. Atele ki na konta mwasi. Tango boza bomoko, ezo yeba na lisusu te. Pukwa lelo to komo bomana? Ba kongole, mibali ba komo beta ba AVC. Ba divorce komi na mboka. Ba si ba komi ka ba ngomo kona bana. Ba mama, tozo kende wapi. Bola na toli ala marena. Lelo allocation ezo détruire communauté congolaise parce que communauté congolaise to za la gabwe to si tu kaka omuna mwa 1000 euros mama ozo boma libala na yo pona 1000 euros papa ozo filmer moi si na yo pona 1000 euros arrêtez mais arrêtez bon mukolo bo mona 100,000 Moukolo remona 100,000. Nasi, ozo mwasi na yo, o bomiye, o tchè na congélateur. To mwasi asu mobali, a bomiye. Nini ezo salabi sur la poto. Bozo si touke la nini. Mundela tchè mboka na ye, eza na nyonso. Mundele ye moko, kolo bolingo. Mundele na metro, azopia mwasi ne bis. Alakisa bino ke, nyonso o abiso to sali. Eza eya kapre. D'abord eza bolingo la biso. Me biso batu mwindu, to sali su na bolingo te. To kuma kosi tuke la bambo. Mbongo, mbongo boy. Nom na sa, me non. Nandako bo kuma kokabola. Mwasi muta futa la telefon nandako. Mobali afuta la loyer. Namna somba la bilo wa kolia. Kaka ba discussion moko trop bête. Ba discussion ezana tina. Nyonso wana po ani. Bonzambe kati na bino ezate. Ba bolingo oyo bozali ko baze na mbongo. Bande ko basi, bande ko mibali, boluka bo changer. Ce qui m'ont lundi conseil dans la marena, et belé mon robot, ça m'a pas la nabino. Ce qui m'ont qui toli nanga, et belé, beaucoup regretté, pourquoi mon kabouanaki?
poso otali kokabona ya ba congolais ezalaka nango na likambo ya malonga te soko landeli likambo ya likamba kabwani ezate kaka mbongo ye tango na sala kiboye mwasa kangaki siko tunanga bokomi komona mbongo bokomo tala materiel amour na bino bobwaki yango bosundoli tango bosundoli bolingo bokomo souffrir ekomi mwasa komi kotala libanda mama na ebela bano za na bango bakosakana na yo oya koya tiki yo okuna ya tiki yo apre bakomi kofilme bino tonto mpe kotanga kokende akomine sula apre zakwa kozala sula lobi nango avc apre cimetiere ya pantin etondi matea nazalaki nango lelo yango wana donc neli mosei balobi pembeni ya prophète Germain Lema balobi na belgique ekoyinda kuna balobi le 27 ekoyinda kuna malolo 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 ya la marena ka ndenge naza koyebisa bino bientôt bientôt anniversaire ya prophète Germain Lema bamama bobengaka bapapa bobengaka kaka masolo bozopesanga yango mpe ngai mpe nazoya mpe natalisa bino comment estce que tokoki kovivre mpo soki boye te makominauté na biso elobanda kaka kokabwana la marena nazali contre divorce la marena nazali contre munimi mwasi na mobali fo bozala uni bolingo bozwinanu bambongo bozongisi nsima bolingo d'abord ntango bolingo na bino eza uni le reste bokosalelango calcul na bomoko moto akolekela moninga kozala te donc tozala bien bamama bapapa nabosali te julia paola balobi bientôt bientôt saint valentin na kati ya switzerland na genève ya jessica mondako la femme en porche balobi mabe na kozala wana epuis balobi tete tete liongo tete liongo la baronne na kati ya genève balobi la marine na kati ya pointe na kozala wana donc bamama ya genève boya ebele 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 bovivre la marine en live na kati ya ya saint valentin oyo ekozala na mois de février nazosepela bamama ndenge boza kosomba babille bosomba babille ebele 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 la marine na kozala na genève na mois de février na kopesa lisu batoli en live kuna na kati ya genève mpo balobi na genève kuna mpe eza ya koyinda yango bamama ya genève babengisi nga mpo nakende lisusu kopesa toli kuna na koprofite mpe na soire apres soire donc ekozala nde makambo ya baconseil bamama naza koya kuna balobi na genève eza ya koyinda mekimia ekokota bapapa ya genève bozela na la marine azali koya donc soa butu ya lelo na suki wana bamama la bouche ya la marena mami mami papiken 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 balobi tolobela vie tolobela vie babi partage video oyo eza video oyo ya yoyo moko oyebi kaka donc babizu ebele nabosani te petite na nga na linga ya mingi josiane mondele ya la marena josiane epuis nabosani te chacha dokolo chacha dokolo babizu na bino yango wana j'ai la bouche video oyo yo moko oyebi partage yango epuis nabosali te bibile bibile balobi bibile bibile kalengai mwana ya noko na nga babizu ebele na afrique du sud babizu ebele yango wana bai mati bikeka mati bikeka nalingai nabosala mati bikeka semeki ya la marena balobi mati bikeka leki ya prophète Germain Lema semeki ya la marena babizu ebele